Mardi 31 janvier 2012, la station de Kamba, c'est la rencontre hebdomadaire de la jeunesse kimbangiste, comme vous le savez. Et bien, c'est donc le dernier mardi de ce mois, de ce premier mois de cette nouvelle année 2012 que nous avons commencé à voter ensemble avec le chef spirituel de l'église kimbangiste, son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Comme vous le savez, la tradition au sein de l'église kimbangiste, précisément la cité Sainte Nkamba, siège international de l'église kimbangiste, est toujours respectée toutes les semaines. Et voilà qu'aujourd'hui, mardi 31 janvier 2012, les jeunes kimbangistes de la contrée de la cité Sainte Nkamba et aussi 18 villages environnant la cité Sainte Nkamba se retrouvent ici en un seul lieu pour être consulté par le chef spirituel de l'église kimbangiste qui est toujours soutenu par son conseiller directeur, Papa Henri Benza Kiangani. Dans la circonstance, toute l'équipe de la radio-télévision kimbangiste travaillant ici à la station de Kamba vous convie de suivre en intégralité cette rencontre hebdomadaire de ce mardi 31 janvier 2012. Comme vous le savez, c'est le chef spirituel qui va prendre le bateau guide pour nous conscientiser sur une nouvelle leçon spirituelle et pourquoi pas sur la leçon de la période de 5 mois de Nkamba, signé Papa Benza Kiangani. Suivez. Miss Tumatori ezali na Nkamba babate ezali mokolo ya jeune epai wapi tata Molimo Santo okolobaka na mokili mobimba papa esengolo biso ntango nyonso ezalaka ete liboso tosengaka merci babate obateli biso poso mobimba okomisi biso lelo mokolo ya mardi tozali kokoba na nzela ya kulumbimbi maloba na bino ya mosanto yango tokolandaka ntango nyonso moto mwindu kino lelo kososola eye nanu te otalisaki biso biloko oyo mutu azalaki na yango responsabilité ya kokonza kasi na ntina na mabunga biloko wana ekabwana bato otalisaki biso ndenge nyama na kati na zamba ndenge akozalaka mayele kuna na zamba ntango nyama moni mutu akokimaka pamba te abangi mbisi kasi na mai ntango yoki mai eningani mbisi wana abangi azwi mayele ndenge moko kasi biso bato bobali ya nzambe ezali te nzambe asali nyonso po ete mutu akoka kososola kasi kozanga bobali mutu kino lelo surtout mutu mwindu kososola ezali te papa ntango totali makambo ya kulumbimbi olakisi biso oyo nyonso ezalaka na kati na kulumbimbi ndenge nzambe akela mokili ndenge nzambe opesaka richesse nyonso po ete mutu akoka kobika na yango kasi ya solo biso bato mwindu nde tobebisaki totekaki richesse nyonso ya banza kongo na ntina na kolia nde mondele ayelaki biso biloko oyo tokufelaki esengo ya kolia moto mwindu alelaki kasi na banzembo oyo baange bapesi biso eza na nzembo moko papa tokoyembaka nzembo wana tokoyemba yango lelo te kasi nde
lobande maloba oyo ezali kati na nzembo wana ezali nzembo ya bana koleki ya nkamba oyo ya kala nzembo wana elobi boye ezali juste moto mwindu azali kolela azali konionga na ndenge abebisaki lelo oyo ezali biso maloba moke kasi na nzembo elobi boye papa kolo na ngai ezali yo tata na ngai tozalaka na yo buta na ebandeli kuna na kongo ya ntotela nasalaka lofundu epai na yo yango pasi etondi na ngai kasi bamindele bayaka na banzambe ya bapaya na mokili nzambe osilika pe pasi ekota na nzoto na ngai mutu mwindu kolo na ngai nasengi epai na yo okoka kolimbisa ngai kokangela ngai motema te nzambe ya mawa limbisa ngai bosanga masumu na ngai mawa na yo nasengi ozongisa ngai na esika na ngai po ete nakoka kozwa kimia papa ezali maloba ya mutu mwindu tangu akomi reconnaissant na ndenge abebisaki richesse ya kulubimbi alelaki mwana aleli na tata na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mardi kolo na biso ya bajeune oyo toyokaka makambo ya 5 mois kambo président alobi toyoki pamba te ntango oyo tokomi nango ezali ntango tomipesa tosala pamba te likambo monene oyo tata nzambe abombeli biso me avo tozwa yango ndenge bapapa balobaki bolingo mibeko na nini kolemisa nzoto te biso tozaki koprofite po ya batata na koyoka makambo ebele na ndenge tata tindi yo ozali kotindama na ndenge azokolakisa yo makambo ozokosala yango okoyeba makambo ebele ti lelo oyo mpe esalamaka famille me mwana oyo azali soki batindi akende na ngai te osala boyi na ye akoyoka makambo akoyoka makambo te kasi oyo atosaka eloko wana ta ebombami wapi bakende kolongola yango bapesa ye yango biso mpe tozala bongo na ndenge ya misala na ndenge ya kotindama tokoyeba makambo ebele oyo bango babombeli biso tokomona yango kaka tokozwa yango et surtout likambo ya kotonga Yerusalemi tozali koinsiste mingi suka nango makambo ndenge eza koleka bakoya awa bakoya wapi esiki koyoka na nkombo ya tata wana elobamaka na Angola Kimbangu lelo nkombo wana ezali wapi na Kamba bakoluka mboka wana te yango baza kotinda biso tozala makasi na misala surtout na bolingo mpe na mibeko suka nango bakoya kaka bango makasi nyonso wana banani bakobimisa yango biso bajeune bongo bie bongo te bajeune tolamuka bajeune tosala misala bajeune totonga Yerusalemi
ndenge batata balakisi biso totali ete epai touti oyo ya bilaka mingi si emonani toyebi ke tozalaki na batata na biso bango misato na bonzoto lelo mpe bazali na kati na biso na molimo na ntango wana tata Mfumalo papa de angenda kontima moko mosusu toyokaka témoignage mpona ndako ya amphithéâtre fondation ebandi kosala fondation ndako ebandi kotelema atali esali epasi eske ndako oyo soki esili te makambo mingi ekozala ya kokangama parlement na biso yango oyo alors alelaka eske ndako ekosila ye moko ayebaki programme ke akozala na biso lisusu te susi na ye ndako esila kino ye komonana ke papa atiki ndako wana alors tata Mfuma Mbanza asali tu ndako etelemi me na kati esila te ake kofongola yango kaka ndenge wana bapapa bakei me biso totelemili yango esilaki bi esilaki te bapapa basepelaki bi basepelaki te makambo mazali kosalama bi eza kosalama te po susi yango wana conférence internationale 5 continents bayi likambo esalami tata Molimo centre abimi na boloko owana nde PCS lelo yo tolobi kulumbimbi l'accité babele ya kala deke toza kolobela ngo tumoyi biso nyonso tozalaka wana me ntango makanisi ya mabe ye ale minoko mpe ye ebele oyo bazali koyokana bakamatani bakei alors na ntango batata bazalaki ete tozonga ndenge tozalaka liboso babele ya sika nani akosangisa biso tata Simoki Mbangu yango tozali kobunda mpona kotonga Yerusalemi po manso mazali awa na yango biso bajene mikolo nyonso tozwaka programme lelo misala ekozala kuna tokei lelo tokosalela epabwe tokei lelo tokosalela awa tokei mpona kobongisa terrain po tokoyamba mabota bakuta epai na epai soki tosali te bilaka ekoumela na ntango tozali kosala bilaka ezali kotambola kulumbimbi kasi suka nango na ntango likambo wana esalamaka nzambe azongisaka biso likambo yango toza nango kaka te na nini yango eyelaka batata na biso batei biso balakisi biso makambo ebele biso tozalaki koyeba te tata Mfumalo papa de angenda kontima alobi Adam Eve bazalaka bato mwindu toye kotala likambo wana eye komona susu papa alobi ko nzambe azali moto mwindu kolo Yesu azali moto mwindu na nord ya nini ya Angola. C'est vrai, et bandela makamunios na Angola. Kiti na biso zali wapi na Angola.
alors makambo wana toye kotala yango nzambe akosaka te toye komona likambo mama Kimpa Vita plus Kimpa eza na Kikongo Kimpa eza nini Kimpa ebongo na Lingala Masano Vita Bitumba yango nde ebandaka liboso Masano simana mpe Bitumba ye Kimpa Vita mamando na Beatrice na yango makambo ezali kokende ndenge makambo mazali kokende biso sika tosala tout position ya malamu ezala bapaya mosusu ntango akoyaka akoloba na yo ngai naza koya zela ngai mutu wana koyela azwi position amibongisi nakoyama mopaya me bamosusu esike balobaka basalaka nini priske makaka ye yo mpo nini olobaki te ndako eza na nzala ifale oyebisanga bien avant kiti ndobozami ya te mingangele kokolanga alors ntango wana pokomi kotala na sikoyo ebongo soki yo mopaya moto memi eloko tobandela nanu ya yo ngalobi ntango na kozwa bongo mpe bongo te yo kola ndako otali nanu ye amemi te pasi ngai naza nango te soki amemaki ale tobandela nanu ya yo ngai ntango na kokota zamba eloko ekozanga te soki na munduki ye soki na nini ye moko ayebi ndenge ya kosala mpo ete mopaya mpe alia wana ezalaka ke bato wana ayaki brusquement na biso batata baprepare biso tolona mpe tosala nini yango tozali kosala biso bajeune tolemba te tosala mosala toyebi ke paye tozokende makambo ekozala apres lokola tozali awa nsima nango tokosala nini tokotia basani yo kotonga lingomba oza na mbongo te okotonga yango na nini ye alobi nini mbongo nanga bato lokola tozali awa sikoyo basani eza nano vide ntango tokotanda ngo kuna liboso ekosala nini ekotonda kuru wana nyonso toyebi yango mwana oyo bateyaka azalaka mayele tata azalaki kosalela boye tosalelaka boye pasi ekozala lisusu te po ndako na biso si toyebi yango toye koyoka makambo ya 5 mois toyoki makambo ya kulumbimbi esili te makambo ezali ebele nayebi te oyo ya liboso elobami soki esimbami na motu eza na motu ezali tobombaka mpe tosalela yango mpo na ngai natelemi nano wana toyoka papa Mbenza pesa biso makambo ya 5 mois na sisi na kombo ya tata mwana mpe tata mosala. Merci papa ndenge osengi biso makambo ya 5 mois papa ndenge olobeli yango ya solo papa Mfumalongo papa ndenge na kontima alobelaka yango na 5 mois ete na ntango wana eyebanaki te ke bapapa bakoya kofanda pendant 5 mois awa na nkamba lokola momesano
et banaki nango kakete na tango na lokola fête ya Noël ezalaki na le 25 décembre biso nyonso tokei fête kasi bango bayebaki na bango ete likambo ezali ndenge tofandaki na 5 mois ndenge papa outi kolobela yango makambo mingi lokola ezali momesano tongo soki etani foto yeba papa balobi nini biso bana tongo nyonso soki ndako nzambe bimi tokoti na esika bango nyonso misala babandaki kofanda kopesa mbote mpe kozwa programme de ntango mosusu babandaki kopesa biso basekre na bango na banda kozalanga moko te na ntango wana na 5 mois lokola tozalaka na papa Firmin pe bandeko mosusu babandaki kozanga te lokola baserviteur bapapa babandaki kozanga te batémoignage ebandaki kozala mingi na mokolo ya kulumbimbi kaka ndenge papa Mfumalongo abandaki kolobela yango moto mwendo auta wapi nde esika wana papa Mfumalongo ayaki kokanisa nano histoire oyo ya mama Kimpa Vita ndenge nalobelaka yango ete ayebisaka ngai mbenza lukila ngai bana ya GTK ya Nkamba po napesa bango lisano oyo ya mama Kimpa Vita ndenge nini ezalalaka na Kulumbimbi na Mbanza Congo référence eyaka banani bayibita bibili kambango mais papa Mfumalongo alobi ete yo okolukilanga kaka bato JTK ya Nkamba po senet ndenge bakosala yango ngai nde nakolakisa bango ndenge nini ezalelaki na ntango wana nde na ntango wana tozwaka ndakisa oyo bazali ti sikoyo bapapa Ndebo oyo ya Faki bapapa Sambiaku bamama Kiangemba nde na presentaka bango epai ya papa Mfumalongo na mama Selo mwasi ya papa Nzola Meso nde papa Mfumalongo alakisaki bango ndenge nini likambo yango ezalelaka ya solo théâtre esalamaka na mokolo wana ntango théâtre esalami na nsima na yango nde bato mingi bayaki kose rappele ke papa ya solo ezalaki ndenge wana nsima ntango bapapa bazongi na bango bacherchere mpe balalaki te bayaki kobimisa journal bayaki kobimisa mwa basekret oyo ezali ete ndenge nini ezalelaki na Mbanza Congo ndenge nini tobimaka na Mbanza Congo toke bisika tokendaki ndenge nini tozongelaki tango basali ba recherche wana bayi kokomango na journal journal wana tango babimisaka yango papa Mfumalongo apesaka yango na bato ya Lingomba notamment ndenge toyebeli ya papa Bobe tango nyonso papa bana kobosana te ba retenir journal wana pe bambuta misusu ya Lingomba kaka na ba recherche nde mususu pe akomona nango na Nkamba journal wana ezali awa oyo atangaki yango oyo abombaki yango akolakisa biso ndenge nini likambo yango ezalelaki bongo soki mwa likambo ekozala boni tokosukisa nde papa Jado papa Sukami yende mundaki komona na journal wana amekaki kotanga yango atangela biso yango ba extrait ndenge papa lobelaki yango ndenge papa lobeli yango
ba souvenir tangu ningi ezalaka. Papa Mfumalonga alobi ete tango ake Israel ake komona oyo ba clan mususu oyo ezali ete eza ya biso na ba Congo, ba clan wana ake kokuta ngo na Israel. Nde aki kolobete ngizi mona dia si vivo kuna Israel kanti makanda makinzinga, makanda makindamba, makanda makinkumba mahonzo kuna Israel kuna menena bwebele lo akila kuna bakla nyonso eza pana biso awa bachokwe banani akikukuta baona Israel ndenge nini bakomela kikuna toyoka nanu papa Jado ndenge nini atangila kina journal. Merci papa pour kusangai maloba kina mkanda oyo journal oyo idimaka na 1992 tuzwaka extrait journal oyo efa papa Nsimba Matongo poyaka kokusa biso séminaire ya développement soka aza sur place aza koyeba deja koma tovanga ye na ntamba awa. Alors si tozwaki na journal wana makambo ezalaki ya kokomama